na journal, ekomi na télévision, ekomi na radio. Ekomi mateya. Oyo ekomi mateya, ekomi sikoyo bambwakela. Surtout bamateya ya mikolo ekoma nango kaka ya bambwakela. Tozovivre yango awa, ekoma nango kaka bambwakela ye. Donc mateya ebima so na Bible te, ekoma kaka ya bambwakela. Oyo okende oyebisa pasteur, ale 6 mois nyonso yango na yango kaka. Soki bomoni bachange mateya, yebaka bazwi susu dossier mosusu, batekeli bango disque mosusu. Bandeko na ngai ya basi, tofungola mayele, tobatela libala na biso, tobatela mabala na biso. Merci. Donc, mama bosala Ani mayele. Na place oyo, mama Sara, ndako ekoti na désordre. Et pourtant mama Sara baprometaki bango mibale na même place ke mama Sara banda lelo komona ekozala su Sarai te. Ya bachange ye kombo na ye. Ekokoma Sara, elobaki mama ya banation, parce kati na ye nakopesa ye mwana oyo akozala leader to mokonzi to na nzete na ye nde mwana ya mapamboli ya promesse akoya. Abraham arappeler biloko oyo, abi no. No. Ngai mwana. Mpona nini ye mami wata oyo ye akoloba yango, ye aye kaka. Nde place mpo tokata na mokuse, Abraham amelaki su mai na ndako te. Oh, Abraham aza, mama Sara aza mwasi ya respect, oh, mwasi ya place oyo ko akweyaki. Akweyaki. Alobi conclusion eza moko eya ngai ozozwa servante na ngai Agar, tambola na ye ti kino okobotisa ye. Bota na ye. Ake ayebisi sa nani, Agar, mama Agar, mata na mbeto na ngai, pesa ngai nani, mwana. Mwana ye mpe akei. Nde place Agar, mais question kutu, merci ndenge olobi, ye mpe akei. Ye mpe akei. Keba, Agar azalaki na discipline ya kitoko na vie na ye nyonso. Nyonso. Devant mpe azalaki Sara. chrétien, azalaki kosambela, abangaka Nzambe. Abangaka Nzambe na ndako ya Abraham. Mais na awa aye koloba ete ça va, tika nakende. Mais place mpe olobi ete ye mpe andimi. Keba, na temps ya kala ya bana Israel ti na batemps ya baJacob oyo bandi kokita ti kaka Nkolo Yesu, moto aye kolongola makambo oyo ya mwasi moko, mobali moko, eyesi kolongwa na mwa temps nini kutu nakoki kopesa mpenza. Sino tolobaka na temps kaka ya Jésus kaka, toyei koloba, toyei kocomprendre Nzambe, parce que même baAbraham nayebisaki yo bayebaki Nzambe ya solo, mais na degré na biso te. Nasi naloba likambo, naza mpe korépondre. Bazalaki batata ya mondimi ya solo, tokorespecte bango, mais boyebi Nzambe, keba degré biso toyebeli Nzambe, parce que Nkolo Yesu aye korévéler biso bamystère caché oyo eza na Bible te, à travers l'Esprit Saint. Nde yango wana toza na avance. Na berero ya mabe mabe batata na biso basala wana. Nde toye koyeba te polygamie ebetaka nango kaka zizanie. Oh yes. Mais na ntango wana Agar azalaki na raison ya kondima libala yango. Pourquoi andimaki akoma mwasi ya Abraham, alongwa servante akoma mwasi ya Abraham? Parce que so obani kobota na motu wango mpe mobali na yo, c'est parce na ntango na bango wana matabisu ya mwasi kiye yo mwasi okobali, bapesi yo servante, servante wana okoki mpe kotia ye na mbeto na yo, akomi mpe lisusu mwasi ya patron, mwasi ya tata. Donc c'est officiellement Agar azalaki servante ya Sara, mais azalaki mpe na droit ya kokoma mwasi ya nani, ya Abraham. Mais Sara aza kokale ye na bambula nyonso wana ke amata na mbeto na ye te. Mais normalement, dès le départ, ntango kaka na Egypte bapesaki Agar epai ya Sara, Sara akoki kozwa immédiatement, sans retard, kozwa Agar, kopesa ye ke banda kobotaka na biso mibale, neti kaka ka ya babila na bazipa, baservante ya Leya na Rachel bazalaki na droit bana kobota. Donc Abraham na Agar, mabe moko eza awa te. Na ndenge ya constitution ya babala, ntango wana azalaki na droit ya kobana kobota na patron na ye. Oza kocomprendre? Mais mama, likambo awa, pasi toza kobenda repos na biso ti ntango toza kozonga na deuxième semaine mpona repos na biso eza makasi. Awa tomoni ete mama Agar amati na mbeto ya mama Sara, akomi mwasi ya mibale officiellement ya papa nani? Ibrahim. Abraham. Abotele mwana moko babengi nkombo ya Ishmael. Ishmael. Ismael ye wana tokoya koanalyser ntango tokozonga azalaki mpe nani. Mais en attendant, boyeba ete Ismael ye nde moto azali nkolo ya banation oyo babengi nkombo Islam, to eboti nkomba oyo ya religion ya bamusulman. Ismael nde awa officiellement aye kobotama comme premier mwana ya Abraham. Abraham. Abraham alingaki Ismael ya trop, parce que ye mpe ayebaki ete mwana oyo ye moto akosala nini, akohériter ngai, parce que ntango nakokufa nazwi mwa makila na ngai, moto kotika na babiloko na ngai nyonso. Na place oyo tozali kolobela, Isaka nanu abotami te, mama Sara aza nanu kaka kisita. Mais grave encore, po tozokenda repos na biso na première semaine, na semaine oyo, po ntango toza kozonga semaine projet, tokocontinue bamakambo eza koya. Agar ntango amoni ete zemi esali nini, ekangi. Bible elobi mbala moko monoko ne pa efongwani, akomi kosala nini? Kolobaloba. Mama Ani, niatela biso nanu place ya Agar, koma monoko ya Agar sikoyo efongwani awa. Yeah. Tozali koya na yango et puis tozali kotala application na yango na Bible soki ezaleli ndenge nini. De classe oyo tozali, mama Ani, yebisa biso semaine passée makambo nini yango susu outaki kodebatre kuna. Bon, tosukelaki place eza ke Sara lela lela zemi mpe eyaka nango te malgré promesse basi bapesa ye akobota mwana akoya, mais azalaki kaka na badoute na baage oyo akomaki atelema, akomaki mpenza mokolo moko ya makasi mpenza. Sikoyo alobi: "Ah, bongo mobali nanga mpe na bambongo nyonso aza nango, na bomengo nyonso aza nango mpenza, soki ntango akokufa, donc bomengo etikalaka mpenza bongo, faut kaka moto azala mpo ahérite biloko wana." Nde alobi apermettre, atuni mobali na ye nani ya Abraham atambola na Agar, servante na bango, comme ça babota mwana, bapesa mwana, comme ça mwana wana azala héritier. Nde baye kopesa nani, Agar andimi, et puis soupçon ebimi ke aza na zemi. Sikoyo ye mpe nwa mpe kanga kwani monoko, alingi kotika yango te. Hey, nga nakomi na zemi, akomi kopanza yango partout boye boye: "Nakomi na zemi, nga sikoyo nakobota Abraham mwana, donc mwana wana aza akotika na bomengo nyonso." Donc bato nyonso ya quartier bayokiyoki, bato ya pembeni nyonso bayokiyoki. Sikoyo bato nyonso wana bakomi kotia sikoyo ka bakomi kosupporter nani? Ye Agar, mpo ye nde moto azobota mwana, moto azotika na bomengo nyonso. Donc ezali Héritier. Héritier. Donc Sara na donc akomaki lofundu kolobaloba pampamba ka bongo. Sikoyo oyo mosusu wana ezosala epasi na bambwakela pamba, ekomi kosala epasi. Alobi: "Ah, ngai mpena Sara, mpo naboti te, yango bato bakomi kosaka na nga boye." Donc azala ezala kodéranger, donc ekomaki kopesa, donc santé na ekomaki kokoma mabe. Mpona nini? Bizaleli ezanga ntina. Donc mpona nini? Agar akomi na duku sikoyo. Donc bongo kaka sikoyo Sara ezosala epasi. Mpona nini? Sikoyo Sara akomi sikoyo na Abraham akomi kotia sikoyo Abraham akomi kotia Abraham mal à l'aise, kosakanaka même ya trop. Donc Abraham azalaki wana. Akopiolola. Akomi kopiolola mutu na nazwaki ye kaka boye, na sukoli ye boye boye mpe sikoyo akomi komata fona. Sara azalaki mutu mosusu, mwasi moko matata. Donc Abraham donc akokaki kosala te eloko moko te. Sikoyo Sara alobi: "Yo ozosaka na moto, yo oyebi moto ozosaka na ye te." Aya kotia Agar mal à l'aise na zamba, akimi. Na zemi na ye. Na zemi na ye wana, zemi mwana kabutuki dieti kutu. Donc bébé nana abotami te, mais balesi ye kititi, donc coin mpenza na zamba. Alela si le coin, kasi wala nini yango etindaki? Awa nani moto atindaki Agara amata na mbete yo? Ye moko Sara. Ye moko Sara, mpo mwana wana azala mwana ya nani? Mwana na ye. Ya ye Sara, parce que bongo nyonso abotele mwana, mwana wana ya nani? Ya yo. Ya ye, mais sikoyo continue. Nazo kopesa blâme na Ozo kobla. Koblâmer Sara te, mpo soki ye Agar na ntango ayaki komona ke akomi na zemi, mpo nani avandaki calme te? Non, esengo ezo oyo ye aza. Ouais, c'est ça, c'est ça. Ezali koprovoquer C'est ça, moninga. Ça va. Yes. C'est ça le problème tokomi nango. Ngai natouchaka toujours makambo oyo eza na Bible et puis naza kotala application na société ya biso bana ya bato. Na Nzambe kopesa biso message depuis ntango bapaka ba Abraham. Kema biloko moko eza na sar te. Nzambe oke bucha bobasi partout. Nani awa? Papa Abraham. Tata Homme de Dieu. prophète. Mais misala oyo ya kokende Oyo basololaka na Nzambe. kotambola na basi mosusu tusa, okoki kokale atambolaki na bapolygamie, akutanaki nango. Ah, raison nga naza kocondamner Agar te, faut aza na fierté na ye ke naboteli Abraham nini? Mwana. Ngai naza kokondane mpo monoko elekaki molai, mais fallait avanda calme. Bato mingi baza mpe aza na esengo na ye, mais aza ne calme. Ça va. Koto monoko te, akomaki déjà mwasi ya Abraham, il faut asepela. Non, kosepela wana. Kosepela wana, moto eza kosala ete Sara mpe aza kobenga yango songisongi, to akomi monoko, to akomi ozanga na Agar aloba te. Sara azalaki ka déjà na problème na likambo asalaki. Continue. Nde bongo, donc Sara alobi, ntango alobi: Ngai naza kolo ya ndako, donc keba, fo oyoko ngai nazoloba nga." Akimisi, alekwe ntina zamba kuna, lela, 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 lela. Ntango aleli, aleli, puis ange abimeli wana, ayebisi ye nini? Mpona nini ozolela? Yango ozongaka, apesi ye conseil ke zongaka na ndako. Soki ozongi kuna, kamana kita, kita, kozalaka too high, kozala likolo te.